Naza na esengo moko. Fatshi Béton, Nzambe apambola yo, osala mosala, okende liboso. Toboyi Omeli Javeli. Soi-disant, hein? Bon, naza licencié, naza docteur en droit, naza docteur en économie, naza gradué, mais bazoyiba, bazodétourner, soni. Toboyi Fatshi, toboyi Fatshi Omeli Javeli. Makala oyo, combien de président balekani ya bayebi yango te? Ye mpenza ye kolonga biso na système ya mboka. Tokomi bato ya ville lelo. Antuka, Nzambe abatela ye, asala akote courant na mai. Toboyi Fatshi, toboyi Fatshi Omeli Javeli. Okuyolangi Madilu système, oke kozala basystème ebele. Fatshi tokota. Ya bamilitaire oyo bazalaki engagé na front kuna mpona kosala mpena makambo etali état de siège, mais kama koloba bato effectif wana, ese eza vraiment bavrai militaire congolais to mpe ezaka baoyo bakoboma bandeko na biso na est ya mboka? Merci beaucoup pour la question. D'abord, je tiens à remercier le chef de l'État qui s'est officiellement maintenant installé à l'est de la République. Pour éviter batala oyo porte-parole adjointe na ye Tina Salama asalaki comme communiqué. C'est comme pour dire que chef de l'État obanda koya na Kinshasa, sauf urgence, mais azali actuellement installé na est de la République. Vous verrez que même avion na ye mpona kokende na Maputo na niveau ya Mozambique, azwi yango à partir ya Goma. Donc le chef de l'État asaleli promesse na ye wapesaki bana mboka pour dire nakoya na est. Mais j'ai vu que toutes les mauvaises langues qui demandaient chef de l'État s'installer na est de la République, on dirait bakangi minoko, bazali koloba te, malgré risque nyonso chef de l'État azwi mpona kos'installer na est, malgré tuerie, malgré éruption volcanique, malgré tremblement de terre, malgré les ADF que nous avons maîtrisés, mais on n'a pas encore fini avec eux. Chef de l'État andimi kozwa mwasi na ye, mama première dame, mama Denise Nyakeru, kokende na ye kofanda mpe na est. Ezali eloko moko qui montre vraiment congolité. Faut tosalela yango kaka, c'est l'amour du pays. Et pour avoir cet amour, il faut ozala kaka de père et de mère, hein, parce que sinon eloko moko ekozanga yo bolingo. Sinon, en tant que président, il peut envoyer le gouvernement, il peut envoyer misolo, mais komipesa mbeka, parce que ntango akendaki bongo, moi-même j'ai douté sur sa survie. Mais lelo ntango namoni azali continuer kozala vivant, andimi même kofanda, c'est-à-dire baservice de sécurité na ye batravailler, ekimi ekoti na est, yango afandi. Ça, je tiens à le remercier. Remerciement ya mibale, pourquoi? Parce que a ordonné arrestation à l'immédiat ya officier misato oyo bazali impliqué na makambo ya détournement de deniers publics. Moto ya liboso bakanga azali lieutenant colonel, azali directeur adjoint ya makambo nini? Ya administration ya 32e région militaire. Mes chers amis, ezali mpasi mpe mawa komona na kati ya mboka na biso bato bazali kogérer armée, bango moko miyibi, bango moko miyibi. Motif ya arrestation na bango ezali augmentation des effectifs dans des unités des forces des armées oyo ezali installé na est mpona état de siège. Mais dites-moi, soki mpona opération ya un mois et demi, un colonel oyo azali na charge ya administration abakisi bato, tout ce temps oyo bazalaka na est babakisaka combien? Et si dans un mois et demi, après ce que nous avons eu comme information, bafuti bato, batika na mbongo ya 16 000 soldats na maboko au chef de l'État ordonnaki bazela bato wana baya physiquement bazwa mbongo, personne ne s'est présenté. Admettons que totindaka tenue pour 40 000 soldats, donc 34, tokoloba 24 000 bazwaka, 24 000 bazwaka, 16 000 wana bazali fictif. Minduki na bango ekendaka wapi? Munition wana ekendaka wapi? Tenue wana ekendaka wapi? Mafia installé na kati ya armée. Heureusement qu'alobelaki yango depuis émission na asalaki dimanche ou samedi, si je ne m'amuse pas. Le chef de l'État avait dit: il y a mafia moko à haut niveau qui s'est installé ici au Congo, dans le Sénat tout comme dans l'armée nationale. Mais lelo ntango nayoki ke bakangaki bango lobi, je me suis réveillé aujourd'hui, fatigue moko te, stress moko te, je me suis senti très léger. Pourquoi? Parce que nalobaki, je suis dans ma peau. Ezali makambo tolobela déjà mbala na mbala ke armée na biso ezali armée à problème. Pourquoi armée à problème? Armée ezali nanu na bato Kabila anomaki, toyebi te sur quelle base anomaki bango, sur base d'expérience. Parce que omoni lelo, lobi banommer mutu général, lobi kuna mutu général, lobi kuna mutu général, alors que dans notre pays, pour devenir général des armées, il faut avoir livré un combat. Yango omonaka na baposte nyonso ya bacommandement batiaka bacolonel. Et quand tu as livré un combat, ogagné yango, en ce moment là bakotia yo général. Mais na mboka na biso, bagénéraux tokomi nango lelo, vous savez on a combien de généraux? 500 généraux. Mais Mobutu, avant akufa, atikelaki biso au moins 24 généraux. Mais armée ya Mobutu ezalaki armée parmi armée ya Afrique oyo bazalaki kotouche te n'importe comment. Et voilà pourquoi intégrité ya mboka na biso, quelle que soit dictature na ye, makambo mabe na ye, batikala kokotela biso te par les Rwandais. Et l'unique fois oyo bango bakotaki, bautaki génocide wana, ezalaki makambo ONU, mokili mobimba batelemeli pays, balobi boyamba bango, vous n'avez pas droit ya koboya bato en détresse. Mais aujourd'hui, nous sommes envahis par les gens qui trichent par nos frontières, parce que bafrontière na biso eza passoire, alors que c'est le rôle de l'armée nationale congolaise. Bazali na rôle ya kogarder intégrité du pays, territoire nationaux, ata place moko te monguna akota. Mais lelo, qu'est-ce qu'on voit? Bake kozwela biso par exemple na la police, monsieur Amuli, c'est un militaire, batie ye général des armées na kati ya général na la police. Qu'est-ce qu'il connaît de la police? C'est deux fonctionnements tout à fait différents. Fonctionnement ya armée na fonctionnement ya police, moto akosa yo te, parce que bango nyonso basimbaka monduki, balata tenue, baza na fonctionnement tout à fait différent. Tuna moto to asala criminologie, akoyebisa yo. Parce que même là, d'abord, leur mission principale, baza na bamission différente. Vous verrez que mission ya la police ezali maintien de l'ordre public, garde de biens et de personnes. Mais vous verrez que mission ya bato tozali kobenga bamilitaire ezali kogarde intégrité nationale. Mais ntango tozali komona lelo bazwili biso un officier azalaki kuna soit colonel, batie côté général, ezali confusion, akomaîtrise fonctionnement ya la police te. Voilà pourquoi ya mbulungani na kati ya la police. So botali bien, tozali d'abord koluka bachangele biso ye monsieur Amuli. Je n'ai rien contre lui. Lobi nazalaki kokende pa VPM, monsieur Daniel Aselo. D'abord, je dis un grand merci ndenge ayambaki biso sans plus tarder. Tokutaki même baprésidente mosusu ya baassemblée bafandi wana, mais il a privilégié, parce qu'information tozalaki nango ezalaki information sur la sécurité du pays na niveau ya est de la République. Lelo ntango tokutani na ye, en quittant bien sûr son bureau, c'est un monsieur qui me suit pour m'informer. Il me dit bien: je suis de la police. Na la police, toza 50 000 te comme on le prétend chaque pays, que toza 50 000. Mbongo wana ekɔtaka na bapoche ya bato. Madame, dis-moi, avec ces choses, comment insécurité ekosila na mboka na biso? Comment insécurité ekosila? Voilà pourquoi le chef de l'État, il faut tenir compte ya makambo tozoloba. Achanger baofficier nyonso na armée, achanger baofficier nyonso na la police, et puis barecycle bango. Soki basaleli yango te, insécurité na biso, lelo tozalaki kokende mpo toboma baADF, tobengana baADF, mais on a trouvé le problème où? Dans notre propre armée. Ekosila ndenge nini? Oui, président René, tomoni na kovanda mpenza ya chef de l'État kuna na est ya mboka na biso, komona mosala ekosalema malamu na ba FARDC na biso. Lelo plus de 134 rebelles mpe badépose na 73 armes, barejoindre armée na biso. Moteke mosala mpe kosalema na ngambo ya basoda na biso kuna na est. Voilà, merci beaucoup. Information nayoki, bato tu bazopesa chiffre wana, ce n'est pas 134, c'est 145 combattants oyo base remettre bango moko avec 73 armes, dont 70 AK 47. Vous verrez que même arme baza nango ezali même arme tozoutilize na kati ya armée na biso. Soki otali minduki baye kopesa na minduki biso tosalela na armée nationale, même modèle. Sikoyo tomituna, bazwi minduki wana wapi? C'est ce que je venais de dire. Mais bato wana bamipesi mpo na nini? Lumbelumbe, basentir chaud. Fatshi atie pena domicile na est de la République, ayebisi bango: oyo andimi kimia abima zamba, oyo aboyi kimia atika na zamba. Eso bakangi yo, makambo ya réintégration na kati ya armée eza te. Oyo makambo Kabila azalaki kosala, oza rebelle, obundi, obundi, bakangi yo, bakamati yo, baye kotia na armée. Bachange nini? Eza on dirait bapesi yo feu vert. Feu vert ya nini? Eza neti kuluna abundaka trop, lobi opesi eteni ya la police, mais opesi ye temps ya koyiba bato batiombo na butu, opesi, eza on dirait opesi ye passeport. Et pour éviter cela, le chef de l'État est notre chef. Nous suggérons que le chef de l'État nous écoute aussi quelque part. Makambo tozoloba, tolobelaki yango kala. Bato bazodirige armée na biso lelo, soki omoni makambo ya Est réussir, boyeba ke moko ya détachement na ye na garde républicaine, général Chiko Chintambwe, akendaki Est un mois avant chef de l'État azala kuna. Il a travaillé, baye kolanda ye par Christian Chiwewe. C'est pour cela, vous voyez aujourd'hui, état de siège esimbi. C'est-à-dire, dans l'armée na biso, il y a des gens sur qui on peut compter, mais il y a aussi des gens sur qui on comptait, mais qui nous ont déçus. Il faut les d'abord kolongola bango. C'est pour cela que j'ai dit, les trois officiers, il ne faut pas garder bango na prison. Bazali batu ya révoquer bango na armée, après condamner bango à mort. Pourquoi? Parce que l'armée américaine, soki mutu a outragé quand même, soit a violé loi Amérique, boyebi oyo basali eza haute trahison. Okosi chef de l'État, olobi awa na Bunia par exemple toza na 22 000 soldats, pourtant bazalaka 18 000, 4 000 wana bakozala bafictif. Otieli biso na armée pour que bayebaka baplan na biso, baaffaiblir armée na biso. E bato ya modèle wana bazali bato ya haute trahison. Place na bango ezali prison te. Place na bango, d'abord orévoke bango na armée, bopendre bango. Bien que cette loi n'existe pas chez nous, on avait aboli cette loi de peine de mort. Nazali kotravaille mikolo nyonso pour que cette loi revienne. Nabundaki awa, bajournaliste bamosusu baza awa oyo baakompagnaki ngai ntango nazalaki kobunda mpona immunité ya badéputé. Lelo, vous voyez, ça nous a posé problème. Nabengisaki Tambo Mwamba aya kosamba. Monsieur Kimbuta, qui était chef de commission, avait refusé que basambisa Tambo Mwamba, balongola immunité te. Lelo, c'est le même problème qui revient pour Matata. Et si le Conseil d'État m'avait écouté à cette époque-là, aujourd'hui nde immunité posé biso problème la justice te. Mais lelo justice azali komi mona bloqué comment travailler, parce que immunité ezali koexister jusqu'aujourd'hui. Balongolaki bien sûr na makambo mosusu. Par exemple, Matata azali na problème d'État. Il était Premier ministre, aujourd'hui il est sénateur. Donc les immunités comptent parce que c'est une affaire d'État. Mais si c'était une affaire individuelle, balinga bakanga nde bakangi Willy Bakonga, parce que les gens veulent comparer. Pourquoi bakangi Willy Bakonga? Pourquoi il était? Le cas de Bakonga, c'est un cas de flagrance. Bakuti Bakonga na mbongo, bakuti Bakonga libanda mboka en tant que ministre sortant. Basala nanu passation, remise reprise te na moninga mosusu, asengi autorisation te, abimi. Ce sont deux éléments de preuve oyo ezali koprouve qu'il fuyait la justice. E moto azali kokima justice, ezali flagrance. Bakosambisa ye te, bakolongola immunité te, bakozela immunité te, bakolongola yango directement, bakotie boloko. C'est ce qu'on a fait pour Bakonga. Voilà la différence entre Bakonga et Matata. Mais pour Matata, c'est un cas qui passe par la justice et la justice demande la levée des immunités. Donc c'est différent. Donc à ce niveau là il faut d'abord comprendre que le chef de l'État travaille. État de siège esimbi. Pourquoi esimbi? Parce que lelo bato bakomi opesa minduki bango moko, mais eza jeu na bango, basalaka yango de temps en temps. Baye base remettre, bino bozwi, botie bango na armée, lobi bazongeli. Mais cette fois-ci totiele bango libaya. Boyokaki communiqué ya Cour constitutionnelle. La Cour constitutionnelle a ordonné, malgré Covid-19, Assemblée nationale, Sénat baza na droit ya kosiéger chaque après 15 jours mpo na koautoriser encore l'état de siège. C'est-à-dire, soki oyo esili, après 15 jours tobakisi mosusu. Soki tokei 15 jours esili, tobandeli un mois. Tokokende nango même 20 fois, toviole constitution te. Même kaka soki tokei un mois, tobakisi un mois, wana ekomi infraction. Mais soki tokei un mois esili, tobakisi 15 jours, après 15 jours tobandi. Objectif yango wana, kimia ekota. Comme kimia ekoti te, tokokende na état de siège wana kaka bongo ti mokolo mandat na biso ekosila, kimia ekoti. Lelo, président René, tomoni arrestation ya trois officiers oyo bazali bongo bana ya mboka, parce que oyo baki makambo ya congolité oblige. Lelo oyo, acte oyo bandeko basali ezali haute trahison à la République. Tokoki koloba ete ndeko Mboso azalaki na raison ya kobenga bongo bapoliticien babongo na kati ya bagroupes armés, pamba te baofficier wana bazali koopérer bango moko te, ezali bapoliticien oyo bazali ta mosusu mpe na nsima na ya bango, pamba te olobi ete déplacement ya Fatshi kuna na Est ezali acte moko ya bolingo, acte moko patriotique. Diriger, c'est prévoir. Balobaka kokamba ezali mpe sens to volonté patriotique oyo esengi, et surtout na baofficier na biso bamanifeste mpona kogarder intégrité sécuritaire ya mboka na biso. Bon, merci beaucoup pour la question wana, parce que oke kokundola sous problème. Bapoliticien bazali base ya insécurité. Le militaire là n'opère pas seul. Dans chaque territoire, dans chaque circonscription, tozalaka na député. Donc so yoki lelo balobi 32e région militaire, place wana, territoire mobimba eza wana, bato baza wana ebele. Badéputé wana, combien de fois bose boyoka baya kodénoncer baincivique na bango bapesaka information na bato wana? Aucune fois. Mais pour koaveugler public, bakomaka na bapapier pas une RDC sans Beni. Baye, merci et félicitations à M. Mbosso, ndenge abenganaka bango lokola bana mike. Alobi: «Vous, mes collègues députés, quittez d'abord les groupes armés.» Bomoni ke lelo baarmée na biso bazali na bacomplice na bango na kati ya pouvoir. E bango lelo baye na union sacrée. Bomoni ojo Mboso asali mpo na bamituka, asali yango wapi? Bazalaki na réunion moko restreinte, réunion moko ya bato ya union sacrée. On n'avait même pas autorisé une caméra, mais ojo wana ebimi. Ebimi ndenge nini? Moto moko azwi telefone, abandi koenregistrer président. So boyoki mongongo ya président Mboso, ezalaki moto azoloba pembeni. Donc ekozalaka bamembre ya bureau wana babimisi ojo wana. Place basali réunion, je vous l'informe et je vous assure qu'il n'y avait pas de caméra, on n'avait pas autorisé un journaliste. Ezalaki réunion moko ya union sacrée. Balobi tokopesa mituka oyo même na bato ya opposition. C'était comme pour dire chef de l'État kocorrompre bato ya opposition te, acorrompre bato na ye oyo baza na majorité déjà. Pourquoi on peut commander 500 soki eza ya corruption? Ezaki lokuta, bien qu'on n'a pas encore abordé ce sujet là mais c'est comme pour dire bacomplice ya armée, bacomplice ya insécurité, tokoyeba bango, parce que les trois officiers seront jugés et publiquement. Pourquoi publiquement? Pour que batanga bagénéraux bazocouvrir bango. Je vous dis, makambo ekomata ti na chef d'état major. Vous savez pourquoi? Parce que manœuvre nyonso wana, ntango ezosalema, baza na base de données. Moto oyo bakangi azali lieutenant colonel, chef d'administration. Moto ya mibale bakangi azali chef de bureau de rémunération, donc moto afutaka. Donc qui ordonne la paye ezali d'abord état major général. Batindi misolo sikoyo na baprovince, barégion wana na bango, ndenge banoma yango, babandi kofuta. Mais quand mafia wana eza na niveau wana, bango bayebi te, alors ke baza na auditeur mobimba aza wana. Boyebi ke toza na auditeur général ya haute cour militaire. Asalaka mosala nini? Mosala nini? Eza kosambisa bato ya bambeba wana et puis kosala enquête na armée mobimba. Alors quelle a été leur responsabilité na makambo wana? Basala eloko moko te. Donc comme bakoki na mosala na bango te, ce sont des gens qu'il faut limoger d'abord, les enlever de leur poste et puis les révoquer même de l'armée. Donc vraiment, j'insiste sur ça. Ebongo au Conseil de sécurité, bazalaki saisi te na effectif ya bamilitaire oyo bazalaki au front? Ceux qui m'ont toujours suivi dans mes émissions, j'ai parlé de ça plus d'une fois. Que le chef de l'État posa question à l'autorité armée na biso: quel est l'effectif de notre armée? Bayebisaka ye: chef, omoni bato bakufi, omoni bato mosusu babungaki ntango bakendaki. Chef alobi: ce n'est pas juste cela. Votre base de données, ntango bapesi base de données, le chef de l'État s'est basé sur le nombre qui lui a été donné. Mais après 2 ans, vous voyez que même ma carte visa, ça après 2 ans qu'on vient vous les dénoncer. Donc pour kokanga moyibi, le chef de l'État vous a dit: ils volent ensemble, ils volent dans le silence, ils se protègent mutuellement. Donc ce sont des gens, tango bazoyiba, po yeba bango, il faut utiliser des techniques. Donc il a fallu Fatshi azwa pe bato na ye ya sûr na armée wana, il fallait azwa bato na ye na baposte wana mpo bavérité nyonso ebima. Donc nombre bapesi Fatshi ya lokuta, nombre eza sur terrain ya lokuta. Qui est un enseignant de l'école qui ne sait pas nombre ya bana oyo bazalaka na classe na ye? Sikoyo soki ayebi nombre na bango te, afutaka bango ndenge nini? So alobi bato bakufi, bato mosusu babongaki, osalaka plan de guerre ndenge nini? Parce que je sais que na est toyindi 10 000 militaires. Soki lelo bazongeli ngai bazali 990, nayebi ke 10 militaires bakufi, mais 9900 plutôt. Mais ntango yo okei kuna, ozoyebisa biso non, comme bamosusu bakufaki, nayebi te. Tu es quel gestionnaire? Il gère quoi? Parce qu'il gère l'armée. Yango nayebisi bino, makambo eza na armée, eza na la police. Oh, il faut basala barecyclage ya makasi et puis changement de poste et puis même permutation. Tous les trois mots là, il faut qu'on utilise ça. Abongo vraiment, bato mi bakosenga balongola général Mbala, pembeni mpenza ya président Félix. Babi mpe ye nde azalaki moko oyo ya coup d'état raté ute oyo toyoki balobeli na likambo etali coup d'état. Babi général Mbala azali na résidence surveillée, miku babi azali arrêté parce que ye nde azalaki moko oyo mpenza afongaki coup d'état oyo président Fatshi aute korater kuna na Est. Non, ça, je vous dis carrément non. Général Mbala n'est pas arrêté, n'est pas aussi en résidence surveillée. Qu'on évite quand même de dire aux combattants et au peuple congolais des mensonges, ça c'est de l'intox. Jour d'ailleurs communiqué wana ebimi ke bakangaki ye, il était dans la même salle où chef de l'État azalaki kodénoncer makambo wana. Vous verrez bien caméra ya RTNC, ere balobi qu'il y a une mafia na kati ya armée, balongolaki caméra, balakisi côté na ye. C'est comme pour dire azalaki na kati ya salle, bakangi ye te, aza na résidence surveillée te. Mais est-il que représentant chef de l'État na kati ya armée, c'est le chef d'état-major. Tout comme dans une province, représentant chef de l'État, c'est un gouverneur. Soki problème eza na province, moto ya liboso bakotuna, c'est le gouverneur. Soki lelo lokola mafia eza na armée, moto ya liboso bakoviser, c'est qui? C'est le chef d'état-major. C'est lui qui gère l'armée. C'est lui qui doit connaître soki na kati ya armée mafia ezali ou pas. Lokola ye azali complice ya mafia wana, il faut balongola ye. Voilà. Oui, président René, likambo etali loi CENI, lelo mpenza ekopesa mutu mosusu na ngambo ya bandeko na biso ya Lamuka. Tomonaki bayi Lamuka bakendaki kokutana kuna na CENCO mpona kolobela loi CENI oyo. Biso toyebi ke CENI ezalaka mingimingi kaka na telle société civile to mpe Église catholique. Bango bakomona lokola ndeti union sacrée na ngambo ya président Félix, bakomona bakomisa CENI yango lokola ya bango, parce que na membre oyo esengeli bazala, tomoni botie président azwa moto ya union sacrée, premier vice. Donc bozo boviole déjà constitution na makambo etali loi CENI, surtout badéputé mpe bayambaki yango déjà. Merci beaucoup. Eloko olobi ya suka na fo balongola ngo na minoko na bango. Soki constitution na biso ezalaki mwasi, bamama na bapapa bazolanda ngai, baexcuse, soki constitution ya Congo ezalaki mwasi, mbele moto mosusu te abala ye. Lelo baviole constitution na biso, toyebi mbala boni te baviole constitution. Je tiens à vous réaffirmer que loi organique oyo ya CENI oyo bauti kovote ezali na mbeba moko te vis-à-vis de la constitution. Boyeba ke Lamuka ake place mosusu te, ake na ndako na ye. Lamuka azali produit ya CENCO. Boyeba ke CENCO akoki koloba jamais mabe ya Lamuka. Boyeba ke président Malumalu azalaki catholique dans ce pays. Boyebi résultat na ye oyo apesaka biso na 2006. Boyebi ke na 2011, un président ya CENI pour la première fois azo répondre un candidat président, Ngoyi Mulunda, alobaka na notre feu président Etienne Tshisekedi ke kolelela monoko ya mboka. Boyebi ke na 2000, 2018 oyo organiser nani élection? Nanga. Nanga n'a jamais été juste. Ne dites pas parce que président Tshisekedi abimi président. Il y a des candidats, des députés aujourd'hui batikala kozala bacandidat te, mais babimi badéputé na législature oyo, des députés nommés par M. Nanga bazali. Donc catholique a montré ses limites, mais on dirait bazali kobosana situation ya Conférence nationale souveraine, troisième voie cherchée par M. Mosengo mpona koécarter Etienne Tshisekedi. C'est dans leur logique. On dirait baza na problème personnel avec la famille Tshisekedi, on dirait baza na problème na pouvoir oyo. Soki otali bien, depuis le début ya pouvoir, totindela bango invitation, babenga yango invitation, eza convocation te, batikala koya te. Chef de l'État yambi bango parce que c'est un homme de bon cœur, azali mutu oyo azali kopesa mutu tu nzela. Mais so botali bien, chef de l'État azali kondima buzoba bazosala te, parce qu'acomprendre bango lelo. Écoutez là où je vais arriver. Bato ya CENCO baza na agenda caché. Toza na 2021, comment moto akomona déjà tricherie ya 2023? Déjà CENCO azali kocalculer, alobi na 2023 bato bazoprépare batriche. Azomona yango par quel moyen? Président ya CENI nano baponi ye te, budget ya CENI nano baponi yango te, baorgane ekosala na CENI nano baponi yango te, mais yayi ke nomenclature ya baposte nde basali. Mais na banomenclature wana, bapesi société civile 5 membres. Bango oyo bazali avantage na bango, bango moko basengaki ke bapoliticien bazala wana, parce que la CENI ne peut pas fonctionner sans les politiciens. Yango batie bapoliticien wana, mais baposte nyonso bato wana bazali kooccuper, président ya CENI akozala moto ya société civile. Mais comme bayebi ke catholique a déjà dirigé deux fois, parce que bazwaka Malumalu, ye nde alingi organiser lisusu, mais comme Dieu avait décidé autrement, yango akufaki nokinoki. Lelo bazali kocroire que comme Dodo Kamba azali président ya baéglise de réveil, parfois parce qu'il est luba, bakoki kozwa ye batya. Boyebi ke ils ont épargné nos candidats na makambo ya malonda, parce que les candidats étaient des Kasaïens. C'est selon quel critère, selon quelle loi l'Église catholique dit bato mibale, parce que baza tribu ya chef de l'État, bakozala bacandidat président ya CENI te? On a écarté des gens comme ça likolo ya appartenance tribale na bango. Vous savez que eloko wana, so tokendaka na justice, il fallait bakanga CENCO. D'abord, c'est une structure illégale. Bazali église, bakoki jamais kointerférer makambo ya politique jusqu'à mettre de l'intox na population pour que basente bato wana batomboka contre chef de l'État. Loi ya CENI eza violé dans quel sens? Toopose yango na constitution dans quel sens? Parce que tolobi ke il faut bapoliticien bazala 10, banani, bato ya société civile bazala 5. Moi, j'ose croire ceci: soki botali oyo monsieur, comment il s'appelle, il y a un monsieur là de PPRD qui venait de parler, alobi oyo catholique alobi eza oyo toso tolobaki. Devos Kitoko azongisi, alobi CENI nani, CENCO barejoindre biso. Donc c'est un groupe agglomérat de voleurs, des ennemis, des aînés du chef de l'État qui veulent détruire personnalité na ye na kati ya mboka tout comme libanda ya mboka. Dans leur souci, bapesa bango lisusu CENI, badirige, batripoter élection, batya mutu na bango. Boyebi ke na 2018, candidat na bango, c'était Martin Fayulu. Martin Fayulu, et ils ont touché l'argent pour ça. Et mbongo batouchaki, c'est une dette. Union européenne azosenga yango ti lelo. Bazwaki ba smartphone, bazwaki bambongo ya mission d'observation, bazwaki mbongo ya campagne. Bomoni chef de l'État komi na Botembo, asepeli, alobi: "Enfin, je suis à Botembo." Il est arrivé, la carburant esi na mituka. Akomi wana, bachauffeur balobi: "Tokende te kuna, balobi bazoboma bato." Il était obligé de s'arrêter parce qu'il n'avait pas l'argent. Mais Kabil nani, Shadari na monsieur Fayulu, ils ont fait campagne na bango à l'américaine. Mais chef de l'État amonte na vélo, bayebisi avec vélo, place wana bazoboma bato. Bamama wana balakisi ye makila mwasi mosusu bautaki kokunda. Chef de l'État azonga, akupe campagne na ye, akomi na Botembo te. Yango bomoni, soki bomoni meeting to asali na Est, place asali meeting avec esengo ezali meeting asali na Botembo. Il était tout souriant parce qu'il a dit: "Enfin, je suis à Botembo. J'ai tenté avec mon frère Kamerhe deux fois." Il appelé encore son frère, hein, contrairement na bao bazokanisa atie na prison. Atie na prison te, amitie na prison likolo ya moyibi na ye. Oui, parce que ceux qui disent ça bayebi ke Kamerhe na biso tolitaki pour un état de droit. J'ose croire que dans un état de droit, la justice est indépendante. Mais lelo kosenga chef de l'État interférer na makambo ya justice mpona kobimisa monsieur Kamerhe, je pense que c'est vouloir une chose et son contraire. Bai UNC bakolela ba vice président Félix asacrifie frère na ye mpona 2023. Selon kotala bango nde bayokanaki na Nairobi, moninga azwi 1 an, 2023 tour ya Kamerhe, mais Yo somo nango wapi? Yeye. Donc Mobutu abeti 32 ans, Kabila ayawa 18 ans, biso nde mobobe na bango. 2 ans ebandi kaka, babandi oh, élection, élection. Ça, c'est blaguer des gens. Non, non, ils blaguent avec nous. Nous, nous avons fait une opposition de 37 ans de lutte. Il y a parmi vous les autres qui n'étaient pas encore nés. Et aujourd'hui, vous êtes là en train de vivre mboma ya pouvoir wana. On va perdre cette lutte-là à cause d'un deal. Il y a deux personnes. Président Félix n'engageait pas l'UDPS. Il était candidat. Tout comme M. Kamerhe, il était candidat. Basali yango, soki botali bien. Tant basalaki yango, il y avait eu un communiqué de l'UDPS ici qui avait même refusé ça. Ozoyoka. Mais nous avons quand même tolobi non. Nous sommes dans un combat. Comme aye pembeni na biso. Non, toujours na union wana te, parce que bango batrahisaki chef de l'État. Il s'est ressaisi quand il a vu que côté alinga akende, balinga mpe besa mpe place te. Est ce que bolingi tobisa bavérité wana? Chef de l'État na biso lelo ayaka awa, atelemi, alobi: "So na bandi kobimisa makambo oyo awa, ekobebisa mpe oyo tozosala lelo." C'était quoi? Il voulait dire: "So nalobi yango awa, bokobengana même Kamerhe pembeni na ngai." Wana azalaki na campagne, c'était liboso ya permanence. On dirait les gens ne comprennent pas le langage politique, mais nous, nous étions là, nous avions compris ce qu'il voulait dire. Soki abimisa vérité à Genève, Kamerhe n'allait pas faire campagne à côté du chef de l'État. Mais lelo, ce que les gens peuvent retenir, toza na maître Kitenge, aza na prison, azali moto ya UDPS. La justice n'a pas dit que parce que oza moto ya UDPS, totika yo. Kamerhe azali arrêté, puni par la loi. Article 145 code pénal tome 2 ya mboka na biso ezali kopunir motu to akoyiba misolo ya mboka. Soki monsieur Kamerhe aza parmi bato bayibi misolo, il faut bakanga ye. Alors lelo kolobaki ye chef de l'État, d'abord makambo bozoloba, bino nde boloba yango te. CENCO moto alobaki yango. CENCO alobi justice actuelle ekomi justice ya koécarter banani, bacandidat mosusu. Écoutez, e babengi yango justice moko ya règlement des comptes. Ça, j'ai beaucoup regretté, mais c'est Chole. Mais c'est Chole n'a pas honte. Monsieur Shole, toyebisaki ye ba école fictive ezali 360 écoles. Il faut d'abord bazongisa mbongo bayibi Congo plus de 40 ans na ba école fictive wana. Ba enseignants ya bango privé, mais l'État azofuta bango, il faut bazongisela biso misolo wana. Ntango bamonaki ke likambo wana ezaki kobenda bango temps molai, basengaki pardon, balobi botikela biso temps, biso moko to enquête. Lokola bamoni ke problème, on dirait tofandisi yango moke, balingi bamata lisusu. Justice na biso, soki ezalaki justice de règlement des comptes, mais c'est Kabila n'allait pas être dehors, non plus Olive, non plus nani Shadari, même pas nani Kimbuta, même pas M. Kalev qui se balade librement, que je condamne fermement attitude ya parquet général où il faut bakanga Kalev. Kalev azokomela bango mikanda, bango kaka kokanga Kitenge. Oh, Kitenge a dénoncé, alobi toliaki mbongo, bolie mbongo te. Un prévenu azali kodéterminer même juridiction ekosambisa ye, e bino botiki ye, bozoyebisa bino non, avis de recherche. Vous les cherchez où? Vous les cherchez où? Parquet général, il faut bayeba ke tokokende na bango jusqu'à la fin. Il faut bakangela biso monsieur Kalev. Alors si ces gens là, pour terminer, s'ils sont libres, règlement des comptes, sinon monsieur Claude Macha ne serait pas libre. Il a injurié Jean-Marc Kabund devant la télévision, devant tout le monde, devant tout le monde. J'ai la vidéo avec moi, nagardaka yango jalousement. Jour wana nalokaki azociter kombo na ngai na baémission, nalingaki nabimisele video wana mpo namema ye na justice, mais nalobi natie nanu stop, bapreuve ezali koya, ekoma ebele pour que jour azokɔta prison naza na bapreuve. Lelo justice eza indépendante te. Soki justice eza nani, quoi, s'il faut dire instrumentalisé te comme bazali koloba. Justice eza indépendante dans quel sens? Parce que ntango tozali komona monsieur Boshab, boyebi affaire aza nango na justice. S'il faut justice na biso ebanda kos'attaquer na bato, je vous dis, tous les ténors plutôt ya PPRD, personne ne serait dehors, personne. Na Sénat toza na combien? Boshab a un problème avec la justice, monsieur Matata a un problème avec la justice, Tambo Mwamba a un problème avec la justice, Ngoy Kasanji a un problème avec la justice. Soki tolobi lelo tokanga bango kaka na Sénat wana, chacun va répondre. Mais ce sont des choses qu'on a dit, bapasse oyo ekoavance biso te, toke mosika. Mais bato wana bazali komona biso on dirait bizengi na bango, bazali koloba n'importe quoi. Boshab a dit: dans ce pays, rien ne peut se faire sans PPRD, sans FCC. Aujourd'hui, nous sommes en train de faire sans FCC, donc nous sommes en train d'aller vers le but. Effort tosali eza makasi. Libulu ezaki 15 mètres, mais nous avons déjà travaillé sur 14 mètres. Mais moto azozela biso libanda, azozela amona mutu. Lokola amoni mutu te, mpo na ye effort moko esalema te. C'est comme ça, cinco, c'est-à-dire nous tozipi déjà libulu 14 mètres sur 15 mètres, il nous reste parfois 1 mètre. Mais moto comme ye atelemi kaka libanda, azozela amona mutu na ngai eza wapi, moyen amona na libulu eza te, akomona ngai te, akomona on dirait je n'ai rien fait. Président René, olobi passé ekofaire avancer bino te, mais lelo oyo tozali koremarquer, Kinshasa ezali ville institutionnelle ya Congo, kasi crise ezali na kati ya bainstitution wana. Na APK kuna tozali komona déjà ekomi ya makambo ya bacamp, dynamique Gentiny Ngobila contre badéputé ya Union sacrée. Na kati ya hémicycle ya Palais du Peuple, tozali komona kuna na Assemblée nationale, bien sûr, président Mboso na ai na ye na adjoint na ye Jean-Marc Kabund, bamésentente ezali kuna. Na Sénat, bazali koloba bayati likolo, bazali koprotéger bacriminel oyo bazali kosunga te vision ya mokonzi ya mboka ekokisama. Ça, c'est de bonnes guerres. Nous sommes en politique, mon cher. Vous pensez qu'en politique, l'opposition et la majorité, baofanda bobanda opesa na babaiser na matama? Non, ils vont se tutoyer, ils doivent se parler les vérités en face pour kobongisa mboka. Vous voulez que kuna bafanda bakoma eloko moko, mais lutte ekozala te. Il faut émulation ezala, il faut opposition alakisaki azali koexceller, nani pouvoir alakisaki nazosala mosala. C'est ça de bonne guerre en politique. Alors il ne faut pas penser que bato wana il faut bafanda bakoma kaka ndeko na biso, frère na ngai. Wana ezali sous politique te. Na politique, Jean-Marc doit faire un effort ya kolakisaki toza UDPS, toza na pouvoir. Bato wana il faut balakisaki biso tozalaki meilleur, bino bosaki mabe. Mais ce qu'ils ne savent pas, eux, c'est quoi? Bomonaki gifle bapesaki monsieur Macron, moto ya liboso aleki na télévision mpona kokondamner, c'est Marine Le Pen, azali opposante na ye numéro 1. Elle a dit: même si je suis opposante farouche ya monsieur Macron, je ne peux pas permettre bafrapper un chef de l'État, bagifler ye par n'importe quel mabe asali, bakoki kogifler ye. Mais ici, il y a des gens qui se sont réjouis, balobi bomoni démocratie, bino bataliban. Mpo na bango donc, président Tshisekedi so aleki, moto azwi gifle abeti ye. C'est ça la démocratie. Mais là-bas, là où il y a la démocratie, opposant a condamné yango. Mais kendo tuna monsieur Fayulu, so ba frapper Félix Tshisekedi. Akoloba c'est son droit, il a raison. Mais vous savez pourquoi? Nyonso ezali kolakisa biso toza na niveau très bas ya politique. Il faut bato ba comprendre que l'opposition et la majorité, c'est de bonnes guerres. Nous luttons en politique, guerre na biso esuki na hémicycle, tobimi libanda, mutu to asali mosala na ye. Mais qu'est-ce que nous voyons ici? Les gens veulent que opposition na majorité babeta na makofi. Bomoni ntango chef de l'État azo répondre na Kagame. Les gens voulaient assez que aloba: toi Kagame, toi qui tues le peuple de mon pays là-bas. Mais le chef de l'État a dit: je n'ai pas une réponse à donner à M. Kagame, je ne suis pas venu lui répondre, mais j'ai quand même une réponse que je lui réserve. C'est parce qu'il est président de l'Union africaine. Parfois que le problème sera traité. Les lois en SADC kuna Maputo, qu'est-ce qu'ils vont parler? Ils vont parler l'insécurité dans la région des Grands Lacs. 16 présidents baza kuna plus ye bakosola makambo wana et soki Kagame mpe akozala akosola na ye problème ya insécurité. Mais les gens veulent que le chef de l'État aleka na télévision: toi Kagame, nakogifler yo. Ce n'est pas ça la politique. Nous, aujourd'hui, on a compris. Bato bazofinga du matin au soir, totalaka bango. Hier, j'étais dans une émission où on traite les combattants de l'UDPS, les gens sous les arbres, et celui qui traite les combattants comme ça, je lui ai demandé: tu as quel niveau d'études, toi? Bato bazoya na se ya banzete wana, il y a des licenciés, des docteurs qui viennent partager les idées, parce qu'oyebi origine ya Parlement debout te. Parlement debout ezaki esika bacombattant ya UDPS bazaki kosangana mpona koréfléchir, kopartager réflexion na bango sur l'actualité politique ezaki kobima na bajournaux. Alors baye komona ke c'est bien bakomisa yango formel, ekoma une structure ya parti mais informel. Yango bakotisa yango na parti, ekomi une structure informelle comme les associations mosusu, mais ezali structure qui dépend directement de la présidence ya parti. Alors lelo komona bango, parce que baza sous les arbres bazopartage, on dirait bachômeurs, batanga te, bato moko basala eloko te. Nous avons présenté des ministres ici, aucun ministre n'était gradué, mais des gens qui faisaient des bruits. Kende dans l'assemblée kuna, vous verrez des gradués, ils sont pleins. Mais nous, nous avons présenté même ceux qui otali son excellence Yves Mbukulu, allez voir comme ça son âge, bato bakokanisa te atanga. Azali parfois de petite taille, mais il est docteur, mais il est issu de l'UDPS, un produit de l'UDPS. Maintenant, vous, vous allez me dire que non, parce que tango kokuta ya on a nzete. Moi, je connais Yves Mboukoul quand il était dans notre parti. Il avait l'habitude de porter une chemise de Fatshi, de Etienne Tshisekedi. Okoya lelo okuti na chemise wana. Lobi chemise mususu, mais ezaka liputa wana. Yo koloba parfois moto pena chômeur, ya vrai chômeur. Mais il était docteur. Mais tango okuta moto wana, yo okuti na arbre olobi non. Les hommes sous les arbres, ce sont des injures. Mais quand même, nous, nous étions sous les arbres, en ville. Mais ils sont venus de la brousse avec des bottes. Pour yeba ke système wana etikala bango, ils ont oublié que botte ezaki mpo na guerre. Bazokota ti na Sénat alati botte, moto alati safari mais na botte na makolo, botte ya monene boye, sauf bakata yango boye. Oyebi babotte mosusu ezalaka coupe, hein? Babotte mosusu ezali donc emata lisusu na lokolo te, hein? Mais ezali botte quand même monene boye. Mais otali mpena moto akei: non, je suis sénateur, soki ya biso nini, alati mais na botte nano na makolo. Pourquoi? Parce qu'ils sont venus de la brousse. Mais ceux qui sont venus de la brousse injurient les gens sous les arbres, mais en ville, dans une commune réputée commune des instruits, Limete. Mais bango bazofinga parce que biso toutaka de partout, toye na Limete, commune ya baintellectuel, totelemi mpe toza na résidence na biso. Mais après 18 ans ya bato bazofinga biso, batikali na permanence ya kofutela. Moi, quand je travaillais encore à la SNCC, tozalaki kokende kokamata mbongo ya SNCC, bazofuta yango na nkokoso na nani na bato wana na kati ya boyebi. Ntango ozokende zwa direction neti ozokende clinique universitaire, clinique Ngaliema, résidence na bango wana, permanence na bango wana, place wana so okomi ezali location, bazali na ndako na bango moko te. Mais biso toza na permanence na biso na Limete, et vous allez nous dire que entre bango na biso, banani baza organisé? Maintenant bato bazali non organisé, bazali kofinga bato oyo baza organisé. Je pense que je close ce débat là. Soki bazotuna bino mpona bato ya Limete, boyebisa bango: parmi les gens qui sont à Limete, il y a les gens mieux instruits que vous, parce que vous, vous avez amassé tous les fous de Kinshasa mpo bosala bango bamaître na bino. Lelo baza na guerre kuna, bamaître na bamaître bazobunda. Vous savez pourquoi? Parce qu'ils ont trop ramassé bavoyous. Mais ici, nous, nous avons des intellectuels à l'UDPS. Président René, na bayi mboka nyonso bakolanda yo, message na yo, okolance message fort mpenza na bakongomani bakolanda. Bacombattant balata cache-nez. Bacongolais balata cache-nez, moto akosa bino te. Malade ezali, bato ya Tshangu bazwa droit koleka Congo mobimba te. Na kati ya Kinshasa tozali na 4 district. Toza na district ya Lukunga, toza na district ya Funa, toza na district ya Tshangu, toza na district ya nani, Mont-Amba. Soki lelo bango bazali komona on dirait le seul district ya Congo eza kaka Tshangu, etali bango. Kobima na nzela mpona korevendiquer tokolata cache-nez te, biso bato ya Tshangu, ça veut dire quoi? Malade ezali mondial, ezali ya Kinshasa te, ya Congo te. Président Fatshi acréé malade te. Soki baboyi kolata, liwa ezali, bokokufa en désordre. Ata bacondamné Fatshi qu'il n'avait pas bien géré cela, mais yo sokufi. Alors tozali kosenga bato balata cache-nez. Au lieu ofuta 10 000 francs, somba cache-nez na 200 francs. Qu'est-ce qui est mieux? Un homme intellectuel akosomba cache-nez na 200 francs pour qu'il afuta 10 000 francs te. Donc mesure ya chef de l'État ezala respecté par tout le monde. Je pense que M. Ngobila n'a fait que respecter mesure ya chef de l'État pour que bato bazali na kati ya bacirconscription mosusu baluka moyen baobtempérer na mesure ya chef de l'État. Ntango okobanga kofuta 20 000, 10 000, okolata cache-nez. C'est ça l'objectif. L'objectif eza kokotisa mbongo te, mais l'objectif ezali ya koaider bato balata cache-nez. C'est pourquoi batie batarif wana. Yo oza na mutuka na yo, balobi lata masque. Est ce que na kati ya mutuka so olati masque okorespirer te? Okorespirer mpo oza yo moko. Mais ntango balobi soki olati te okofuta 20 000, yo kondima ofuta 20 000 likolo ya cache-nez ya 200 francs. Alors batie mesure wana pour pousser les gens balata. Eza mpo basenga bango mbongo te. Donc so olingi kodépenser mbongo te, il faut se munir na masque na yo, soit otongisi ya bilamba mpo osokolaka yango. So omoni ke ya 200 francs ezocoûter yo. Un grand merci na bato nyonso oyo bazali kolanda biso. Je pense que batala problème ya maître Kitenge makasi, parce que sinon ça va créer un grand problème. Maître Kitenge mérite vraiment l'œil de l'UDPS, il mérite vraiment nani, attention ya hiérarchie ya UDPS. Maître Kitenge mérite donc attention ya présidence de la République. Azali moko ya bato, même so lelo balobi bayebi ye te, mais il parle au nom de l'UDPS, il engage le pouvoir en place et azali kotia bato wana mpe mal à l'aise. Azali maître parmi bato babundeli parti, parmi bato basambaki mpo na pouvoir ya Félix. Maître Kitenge était là. Ceux qui pensent qu'ils ne le connaissent pas, c'est leur part, mais biso toyebi ye. Alors il faut maître Kitenge batika ye. Azalaki parmi collectif des avocats oyo basambaki mpo na pouvoir ya Félix Tshisekedi. Lelo kokanga eza on dirait bazodéfier Félix Tshisekedi. Tolingi balibérer maître Kitenge à l'immédiat, sinon bakozala na monde devant leur juridiction et moyen bacontenir biso ekozala te. Merci.